mokolo lelo tozosenga boyokani balider nyonso tobengi ka tosalaka politike tozala liloba moko ya boyokani. Mokolo lelo tozosenga na tata nzambe nkolo yesu tata molimo centre apesa biso kimia surtout na este. Yango tosengi ete batata baza koyoka biso lelo kaka kola na leta na lingomba toyokane mpo na likambo ya tata Simon Kimbangu le 6 avril. Kula bazali batiela biso kimia na biso banso lelo eza mokolo monene. Soki tolobi bongo ntina ezali nkolo yesu asalaka 33 ans 30 ans libre 3 ans ya mosala nde babomaki ye. Papa Kimbangu 34 ans libre 30 ans nde akangamaki na misala na ye. Tata Kimbangu tongo kaka soki etani na Lubumbashi fo balandisa ye babeta ye basikote. Sikote yango 120 chaque jour aza kosupporte andimaki mpo na loposo mwindu ebonga kaka. Nzambe alobi bien yo loposo mwindu nga moko natiaki bino na Afrique. Biso baafrikain toyebi ke biso nyonso nzambe moto abatela biso. Nkolo yesu alobi na tata Kimbangu mosala ya tata eza ya kolala lamusa yango. Elakisi ke tozalaki bato te. Bongo biso loposo mwindu tozalaki banani libanga oyo mabe mason abwakaki. Amonaki libanga wana eza na ntina te abwaki yango. Kamati yango susu atali atia yango na fondation. Mpo na nini atiaki yango na fondation? O bato nyonso batala yango arekipere yango. Le 5 avril na 0 heure nkolo yesu aye koloba na ye obanda mosala lobi. Mama mwilo aza koyoka elobi le 6 la mosala motu aza malade. Nkolo yesu akei sikoyo mama mwilo atuni nani wana baza kozala na ye. Ye alobi nkolo yesu. Mama mwilo alobi nandimi ya kopesa yo maboko. Yango papa Kimbangu alobi ete lobi na tongo nga na kozala te. Tikala kobeta ngonga ya liboso ya ndako ya Nzambe. Ngonga wana mama mwilo nde betaki yango le 6 avril sommet pays. Betala na maboko namoni wana maboko nayebi te eza na motola ekende nango na bapaya babotola na bango baya botola te bakoya kopula bino mokonzi na biso bande tokolela nini soki batoli biso bakonzi na bino banani tokolela nini tozali sire voilà place totelemele nde yango wana Kongo biso ndako ya tata Simon Kimbangu. Afrique lopango ya tata Simon Kimbangu. Yo moto mwindo oza na maboko ya Simon Kimbangu.